Les autres zones la Macambo Italie abréviation. Caisse nationale de sécurité sociale. Yokomi Tikangai na sensesse. Les abouités. Tikangai na CNSS. Ba soda ya kala ya allemand. Baza obenga bango ba SS. Ba noyo baza na maladie ya ma makila obenga bango SS. Ceux qui ont lobby sensesse. Moi na yo za na classe abréviation na kokomangoneni. Akoyeba kokomate oza compliquer ye vie. CNSS. Tobanda ki makambo ya abréviation la institution yo de konabiso olenganko ya kambaka. Batunyo so sensa yebise mona na yo koma sensa. Isa faute CNSA na kanisi to yo kanilelo.